Vous blaguez avec les gens, minute à côté. Na mon Roger ba cabine de télévision. Oh, Daddy di kambala nenga kufi mi balebe batika li bazola na papa. Na go fingwe lokwa salite no ba finga yote si tinda na beta ye. So na famille no zana mutu makasi tinda na beta. Mama chocolat. O sali ki nduma na musala théâtre. Na le chocolat yo kanga na minute on a prophétisé ce que pour na famille na yo. O moni 10 jours lo ba ki artiste comédien ba go kufa. Na minute aux 10 personnes ba kufa na famille ya tata na yo. Na minute aux 10 personnes ba kufa na famille mama na yo. 10 personnes ba kufa na famille mobile na yo. Soko fioto limbanga mama na kolongolo bila mato ko bina to bunda mitaka na famille na yo. Pour blague avec les gens. Famille Roger Baka. 2 personnes ba kufa na famille mama. 2 personnes qui tole to pe ma belle na ye Angé. Atia ki tibeles na ye Angé. Musicien nyoso yako ya mana plata komi mobali na na ye. Voilà, bonjour très chers internautes de partout dans le monde, là où vous êtes en train de nous suivre chez Sarah Tola TV et moi, votre animatrice des émissions en ligne, Sarah Boketola et Lelo, nous analysons tous ensemble, nous recevoir pour Nabino les pasteurs Lité Ayakanda. Avec le pasteur Lité Ayakanda, on va essayer de parler des actualités qui se passent dans notre pays et en particulier Tokolobela Liwa ya ba artiste et comédien Nabiso, Tokolobela Liwa ya journaliste Nabiso Evelyne Camon qui son âme repose en paix, Tokolobela concert Bercy de Fally Ipupa. On va parler de Moïse Mbille et Eliane Baffé, non? Bon, on va parler de, des actualités, Namboka, Nabiso. Et là, je profite de dire merci à mon sauveur. J'ai dit merci à mon mari, Diego Milito. Et merci à mon sponsor officiel, Michelina Store, Namushinda. Là, déjà, je dois
recevoir notre... Comme je vous disais, aujourd'hui, je vais recevoir pour vous le pasteur Litea Yakanda. Na profite na pesa mbote na Amelia Mweba, motema ya Orlando Dominguez. J'ai dit déjà bonjour pasteur. Oui, bonjour maman. Bonne santé. Oui, santé toujours par la grâce de Dieu. Corona biso azo bate la paix azo bomba biso. Bamba te na sena moyi. Mbate ya solo za bubele nzambe. Mutu oya koloba ete ngande mutu na sala kapo ya mibate lama. Maloba wana nyoso eza bobele na pamba. Soki to kutani boye fo koloba kana nzambe merci. Pamba te na sena moyi ozomona akindaka pona kobota kasi abimali susu libanda te. Mukolo ya kindaki pona kobota mukolo histoire ya vie na ye esila kimbala moko. Alakati bana na tongo alobi na ke musala tope na ke kote kako luke la bino oye sala kabino bolia na futa minerva lepe na futa ndako ko bima oya bima kakenda azonga li susute nabaki saka buyi ko lala oto lala ka okumono mutu musuwa lobi ngana kokota ndako 18h ngana kokota ndako 19h musuwa lobi na kokota 22h. Oui, c'est bien. Moko na moko azo sala choix na yelo lenge nini ya kokote la ndaku na ngonga nini kasi na lobaka ko fongola misu ko kitisa lokolo na se koma kali kambianza ya nzambe na bakisa kabuyi ko mona tongo eza assurance a pokwa te ba mona tongo bien kasi pokwa bakoka ko mona yango te na bakisaka ko mona pokwa eza pe assurance a tongo te. Yango na lobaka boyi. Okoko zala na mbongo. Okoko zala pe mobola. Na kamu akali kamboyo na zala kasuki na vana lobi. Ah! Ya wenzambe tata makamu nope na mokilo. Sala ngo komplike. Eh? Mama. Soki ezala ki liwaba sala ngo kakapo na babola. Moyuka unako yoka kere nga kebima na mokili. Oyo. Kasi na boli wenzambe akabola ti. Alobi ete. Babola bazo kufa, batwa mbongo pe bazo kufa. Kasi moko na moko, azo kene na ngonga pe na tana ye, kasi na lobaka boye, mobate leza bobele, nzambe. Lokola tata na bisu ya likola kutani si bino, akutani singa na bino, na kimosali ya nzambe na ngayi, na kientelektuel na ngayi, lokola na vani na bande l'ekole, na koko ya nisika o na luyengete po mabote belezo landa biso, Tika tata apambola biso. Merci. Merci beaucoup. Pasteur Litea Yakanda. Question moko etungisaka mama na ngai Sadik Nzonzi na Luanda na pese bambote kalaminga ozala a na mboka na biso Kishasa. Alobi Sara Tola soko koyamba Pasteur Litea Yakanda yo foto nae Nzambe aza moto ya kanda te. Bongo boni boni pasteur ya mi pesa kombo ya Pasteur Litea Yakanda. Mama lobi komo na ye. Komo na ye Sadik Nzonzi. Sadik Nzonzi mama bani bele. Kuna na Angola. Na pesi yo bambote. Na mona kangwe za kesho moko beti pe betis. Na linga ako repondre bebilo kwa bongote. Men ako repondre po aza mama. Aboti biso. Abibisi biso na mokile na sena moyi. Nde na boto si wana ya kotosa eloko la mama. Nde na lobi na repondre ye. Ah, nzambe. Trouble moko ekoti na minute ona mboka. Ona ko papole lango penza batu bibi sutu na eglise. Lananga na bokebi. Ngai. Nako bete batolo lengwana na papolo na nyati yo. Nako isi yo. Okota to hôpital. Kanda se die. Kanda se biblique. Lananga na bokebi. Akoti na kati an tempelo. Ba mama malala ba koti na tempelo. La nanga bien, ba tu ba comprendre ak exemple wana ti. Akuti ba mama ya mbika na kati ya tempelo. Eglise na nzambe komi wenze. Ba tu ba komi kosala n'importe quoi na wenze. Na kati netonga na nzambe. Nzambe otala ka film ya Yesu. Antala.
omona nenga kota na kanda na mona apanza omone loko mama no azo lukela ngai ngana ko keno bete na luande na yebisi en vérité tangu yazo lo babongo ke ye mosali nanza ozo ka place kande banda e banda na kati ya bible ye moko jésus a koti abandi ko panza batu landa bien kanda c'est biblique kanda c'est jésus yo kaka jésus na mboka moko to bengi sodom otangi yango na bible oyoka deja kombwana ok nzambe asilika ki pambate na kati ya sodom ko langwe yaki makasi basi na basi bakomi ko balana mibali na mibali bakomi ko balana asalaki ndenge nini ba o bazalaki bana bilaka ayebisi bango bo bima na mboka tangu babimi kanda nzambe kiti na mboka tumimbo mboka wane ya kombe ya miba ya mibale na tango na Norway yawe nzambe tata Mexi nengo pesa nga message oyo a pesa kabia pesa kapena decision na control na tango na Norway nkolo na biso Yesu Kristo nzamba likolo amoni buzobe koti makasi batu bazo langwa mwana zo bimana mama na ye mama zo bimana mwana na ye papa zo bimana mwana na ye boso twe kota ki na mboka ya makasi ya wenza mbe tata sepela ki na ngote ayebisi Noe Noe bamona ki lokola mutu pamba nenge lelo na mboko bazo mona nga lite ya kanda lokola mutu pamba lokola ngoto bobo lokola yongololo fujibu moko boye soki na zolo boko mona mutu moko avandi kuna zola kisanga musapitala libomo makambo alobaka liboma na yo moko yo ko finga liboma na loyenge bo ndenge nini ngana za mutu pamba tena mboka huyo bayebisi Noe tonga masua Noa bandi ko tonga batu bazo sekayi nzoka message o Noa zwaki e utaki e pai na nzambe nzambe saba ne ko prepare fimbu na ye pona mboka wana minita kotanga tangu batu esili message nzambe akoti si banyama akoti si batu bao bazalaki bana bilaka bakoti bakoti minita kotanga mbule bandakate e bandi bao bakufo kate bakufi message na ngakina répondre mama na oyango wana eh wana na ebisio mena bangi okomiti oloboke ndo bete na ngola oui trop c'est trop bino bozomo na ngana na mboko mama ngana za mutako sakanela te olobaki komo nani sadiki nzonzi yo nanu yo komo na yo olobaki saratola saratola ozamwa sikitoko ngana za mutako sakanela te omoni ngana mboko sona molimo na kopiote na makofi na obeta yu nzambe na ngana likolo na ebisi yo verite na linga kamuta sakana na ngaite ngana yana message na ngalo kola fushibute nzambe tanga pesa kinga message oyo apesa nga minduki na ana minduki na ndaku na ngai minduki nini munduki ebeta ka pao na ana ngona ndaku na ngai na ana ba grenadi na ana ba gaz na makofi na kokite na kubimisa munduki na betu yo pa okufi makambo isili wana na ebisi yo verite ngana mosali ya nzamba lo yengete mama na mboka oyo okokompwana ngona mikolizo ya nenge batu bakompwana ki Noa za nani nenge batu bakompwana ki Jezi ya za nani na mokili oyo okokompwana ngo Pasteur Lité Akanda, merci, Sadik Ndondi, je crois aux yeux réponse nao. Mais Lité Akanda, batupe ba mitu na kababi yango, Pasteur Lité Akanda, papa na molimo ya kanani abima pe wapi. Merci. Ozo kanzembo bayembi. Yo kanzembo yo. Kalate toko ye babango mama. Misala na bango ekobima polele kala mingi te. Tata nini ya molimo ningo lakisanga na mboka oyo. Ngana za mwana likinda oyo kakana kati ya Biblia. Na ya ndeke ndeke ya weza mbe tata merci limbi sanga pona basinga na yo modelo cheli yango yango te
Merci Yahweh Zambé Tata. A sepe la ki na yana motindo oyo. Ozola nangana bokebi. Koluke langa tata molimote. Koluke langa pe mama ya molimote. Luka nga moko. Pe yoka message ni onga na zana mwona kati. Mama biso to zalaba sala nzambe di. Nzamba po nanga briske. Ozola onani. Mwona na zaki musicien. Oyo kaka atalako. Ah, ubwaka wapi? Nazwe biso vérité. Ubwaka wapi? Pasteur ubwaka wapi? Landa. Ah, bolata kanini? Kalakala bozalaka wapi mama? Bozalaka wapi mama? Oyoki guwe, esio wapi? Esio epa wapi? Esio wapiye, esio nati na ninye, Kongo ya biso nyoso, na wela nati na ninye. Ngana zala kina kati animasyon, tangu wenge mezo meribandi, ngana zala ka. Tangu mezo merizo bala, tuna wera kwebisa yo, tuna babindombe, wana ba koleg nangayi, tuna jidete mulopwe, tuna mabialo, Serge mabialo, oya kima na poto po na probleme ya liwo muto balala kana inandako. Nga na lubaka nangai ye. Tuna wana ba kolegi nanga. Tuna bilkitonu, tuna sele yo. Bako ebisa yo. Nenye to banda mezo mer nga na bango. Eloko esala ki nzambe apo nanga tope abe nanga koti sa ina minister. Akoti sa nga na minister na ye. Izala ki nini. Bitinda on nzambe atinda ki swa dizan. Basali na ye. Modèle ba eko sale la ngona mboka impossible maman. Ba komi ba commerçant. Ba komi ba tu a business. Ba komi ko bomana. Ba sale na nzambe ko tiela batu ba poison. La nanga na bokebi. Nazolanda. Ko kabola même ba famille. Ba yena ba prophétie a lukuta. Yona mobali na yo. A prophétisa lobi ke mobali wana. Aza mobali a vie na yo. Tata boboti na eba na boka bwana. Lobi na ngotang bo kabwani omona mwasi o profeta profetizaki nanda ku ya profeti ozomona nzambe tata musala tinda ki bango baye ko sala baye ko sala ngote ba komona bango ba jardinier ko bimisa batu bangolo na banzoto ba mama ko bimisa batu miselekete ko bimisa batu bali popotami bangubu ko sala bo soto oyo nzambe tata tina ki bangote bano ebelo zo mona lelo na ba balabala na ba victoire na ba place des artistes na ba ville na ba gombe eza bana oyo ba sali na nzambe ba kabola bango na ba tata na bango na ba mama na bango ba sali na nzambe zo ka swa diza ba sali na nzambe mama soki nzamba ye lelo bazani tumbwa makasi kasi nzamba lobaki ava ya kita po ya kote ya bango fwa tinda na nungai mama modèle na zo bete la ko sala ma sécurité. En tout cas pasteur lité a kanda zera langue pardon. Na mono za na kanda makasi mais toi avancer na ba question na biso, ba question go yana go échapper nga po kanda no za makasi. Lité a kanda. Lelo yo tozo mona pasteur na biso Moïse Mbie o azali bongo pe célèbre na parquet bazo samba na mwana mwasi moko na kombo ya Eliane Bafeno. Dossier à viol na ya avortement bino basa ina nzambe beauté ya biso nini po yo pasteur oké ko violer moi na batu ser mondimi na yo ceux qui chantre na yo et lelo basa na procès na tribunal yo conseil nino ko pesa na biso bandimi ototikali na bandimi na ya église pe na batu nyonso tout oyo basa ba chrétien d'abord na koloba merci pena confiance oyo libota na nzambe boso pesa ngai na qualité o boso memela ngai lokola mosala na nzambe ya solo kat na mboka pona tika linga moko ba o nyoso botela ki mitema na lubaki lo yengo ba yena ngo e ko suka na nzela effectivement trouble moko e koti na minute o na mboka ona ko papole lango penza batu bebe sutu na église ngai. C'est le pasteur lité yakanda. Nako beta batolo lengono na papolo na nyati yo. Nako isi yo. Okota t'hôpital.
et Balekauki, Bambi Semine Babimi. Eliane, félicitations. Eliane, félicitations. Nabetelio Maboko. Et maman Eliane, Santa Tumuto Mbele. Baseli nanzambe bele na mboka oyo ba viola memi bana batu sangwe bimate pona nini papa zwa biya poto mama zwa biya poto mwana zwa biya poto bakenda poto mwa eba loba ezate e kanga bango munoko la nanga na bokebi faites attention vous blague avec les gens we zamboka na ngai hein na solo ba ya wenzambe pourquoi au permettre ba Bernardine Babota mana bamboka mususu. Okoko longola nga col pastoral to comme sanga Bernardine. Na bombarder l'église alimete. Et comme ni nyango. Tiens. Vous blaquez avec les gens. Maman la nanga na bokebi. Ah mboko yo. Mboka nanga to gayi wapi? Ah! Eliane. Asala sala yango na banda ko ebele. Asala sala yango na ba famille ebele. Vous les parents, Baboti, nga pasteur lité ya kana, nan lela nenge nini. Bato bino bozo pe sa confiance, soit disant ba sal nan zambé, nan kende ko pe sa ye mwana. Eliane penza, Eliane akola ki mwana malamu, Eliane akomi mobulu, Eliane azo kabiso soute nan daku, Eliane, to me maepa na mo sal nan zambé mo izimbiye, yenda ko pesa mate ya yabia ko encadrer mwana basali na nzambe osomona basali na nzambe soit disant ba diverger ba nebele na mboko yo hein la nanga na bokebi soko meki na ko beta ona misu na ye na bandi ko beto tangu na okena limete na panzi faites attention boke na nga wa mboka na ngai mabele mame o tenga na makalo tenga na mboka Ochenga na anero, ochenga na mboka. Ochenga na ndolo, ochenga na mboka. Loko na oyoke sengo. Ata na osufri na anakacha mboka. Na kufi na poto bako kundanga awa na mboka. E loko na oyoke sengo. Ezo ningisa nga tolo na nzoto na nga kimobali yango wana. Lananga na bokebi mama, okoloba nga nini. Azo sepela, baboti. Ozi mwana ya 16 ans. Ozi mwana ya 17 ans. Ozi mwana ya 15 ans. Ok, kope sa ye pa ina mosal na nzambe, soit disant papa na nga ya molimo, encadrele nga mwana. Papa molimo, abeti maboko a lobi. Tala bazwe la nga bane ya mibesu, eloko nanu ba sale la te. Nga moko na banda ko sala yango, nga moko na devirje yango, nga moko na memango bisika e bilengi. Bozo mona, basala yango trop, Bible les a clair résolu chaque chose en son temps. Jésus-Christ de Nazareth, tu peux un message à Gitogo, hein? Na ko tia mutumbeli, bo kamwe pe na tia mutumbeli. Wana na ebi si yo verite. Nga pona bo mamute, so nga miniti, hein? Oui! Même yo pona bo mwe, so nga miniti, hein? Na bo mi yo, na so ebi si yo verite, so nga miniti, hein? E go so nga tembe, ebele, te. Na bomiyo na sote ba mira na kima kagitoko. Mama, faites attention, hein. Eliani, atako na pesi baboti foti, kasi bazolo ba ete, ma yese sopani, mwa ete lokota, ezate. Conseil na ko pesi Eliani, komisa mosal na nzambe tina suka, ngayi muna ebisyo mama Eliani. Koti sa ye boloko, pe ade do manje yo, oh, ngana kokolo bayango wana. En tout cas, merci beaucoup, pasteur Lité Akanda. Otindi, sœur Eliana Kotisa, Moïse Mbi et Naboloko, mais pourquoi pas son Moïse Mbi a sengié pardon? Ako limbi sa ete le kanangwata na kimia. Na loba kaboye. Limbi sa wera. Limbi sa jibe. Limbi sa ngiama makanda le roi de la forêt. Limbi sa fali poupa di cap la merveille. Limbi sa fere gola jesde niance. Ah, le padre Montoyambo. Limbisa Robino Mundibu. Limbisa Bina File. Mwano ayena bilengi na mboka. Bina File ata violeto ko limbisa ye. Boye bibozo tunana zolande lo nini.
Bozoloba azane lokote eloko azanango bino boyebite sekele ya motema na koyebisa motote ye azane lokwa bolingo bolimi sa confie olomide mo pa mo konzi kasi mutu oyazo tambusa mana double honneur nengenga na zana double honneur soki na sali bêtise na mboka bolimi sanga ite moyi mbi azamu ta kolimbi sate Mike Kalamba ya samu tako limbi sate, Denis Ngonda samu tako limbi sate, Matu Samuel ya samu tako limbi sate, Lifoko Disela samu tako limbi sate, Lord Mbonga samu tako limbi sate, Bomi Saraki lokola basantu, Bome mayango peti na suka. Merci beaucoup lité akanda, Abiba memango ti na suka. Tina lifobo, Bome mayango. Bongo kangi makofi sunde ni. Toko beta na makofi pe biendo kamwe. En tout cas, pardon. En tout cas, pasteur lité akanda. Wane zaki bongo dosye ya Moïse Mbiye, Mike Kalambay, Michel Bakenda paza ina kati ya makambo etali sex tap, elele otozo kakibacheli ye poison, frère Michel Bakenda. Oui. Ozo mona. Ah! Zambi nangayi. Nazoli la makasi, hein? Nazwi initiative en kotanga bola muna nzambe Moko sima monsusu na vinanga Ngana kokiteo elekebele Nazwi initiative en kotanga bola muna nzambe Moko sima monsusu na vinanga Ngana kokiteo pwelekebele Bola mwango elekebele Bola mwango elekebele Bola mwa nzambe Bola mwa tata Bo sali mabe mingi na mboke Bo go suka mabe Ozomo na suka na bino Ndenge bozo suka Nzambe Fumu ki mangu wazo lele sika zali Bo tie mabele na ya bakoko wapi Bakoko bazo lela makasi. Omoni distraction obango bayaki nango. Bible zo loba, chaque chose en son temps. Lelo to komi na sonya makasi na kati eglise. Mosali ya nzambe telemi liboso azoteya. Okoyoka bana na nzambe na place bachi amen bazo chabwe. Eh, loko wa dadi totala mona rezo sosyo eh. Dadi pasa na nzoto malonga ten. Mukie. Mukie makasi. Sonya eh. Olaxangani mama na loba makambo za très important. Evite ba blague sikanga na zoteya. Oyambaki ngaponga na tosala ba comédie awate. Moi suis pas muta ba théâtre. Na sa muta ba jaru wana te fait attention. Muyembi na nzambe. Ala ki se loko na yeba chrétien ba sepeli ba lobi e. Ya Michel ana nzoto a bien. Ozomo na trouble bozo luka na mboka. Olaki sinzoto. Ba Américain o basala ka ba film sexy ba pointé ye. Tango ba pointé ye, loko la déjà ça suis déjà caché ya mbongo ebele. Aninga kende ko sala film sexy abimi na miso abato alobi na tiki ko yembe lanza nzambe. Nzambe basaka na kana ye. Ozomo na ba conséquences. Esika bozo sukela. Lelo maladie koti na nzoto. Mwoye besika maladie uteli. Ezati. Kanda nzambe. Eko kita likola bato nyonso bazo blake na komona ye. Bo blake na lo yembo. Mama. Lo yembo wana ya bolamu. Webi nivo ba leli batu mbongo na nzembo bolamu. Eleke bele. Bolamu eleke bele. Likolwa bolamu eleke bele. Mutu azui panika zo kokalisus ko metreze bolamu te. Tika na lakisabino bolamu yesu beli. Na lakisabino bolamu atolo. Na lakisabino ba poali na ngayi po nyonso eza bolamu anzambe. Eleke bele. Poale toni na nzoto. Poale eleke bele. Fosiko bana na nzeba mona. Bolamu nga na yemba ki. Ezande na kati ya nzoto na ngayi. Poale bele. Nzoto minene. Esuwe li ya kalite. Vu blaka avec les gens. Mama. Nagobo mamutu eh. Nagobeta masasi bogo ni matenga muna beti masasi. Na tche mutumbeli mi chopo ebimye wa libanda. Faites attention. Meko tika tante. Omoni plasi nzamba memibino. Ozala ki mo bola.
osala ki moto apasi boyemi banzembo et toucher liboté na nzambe bakabeli bino mapango bakabeli bino ba jeep fobo zo kame mi maîtrise tala mwa mobali oyo na utanka mosala na yo na zonga kama boko pamba mokili elobinga yeyo nzambe nanga auti wapi nzambe nanga esko yo kite ozala musicien chrétien te tata na yo lokola fongola ke eglise atalite mwana pe kota loyembo nzambe azobimisa mongongo a bien sika na zwa place na pesa ye place oba pesa ye za place na ye te ninge tozolo baboye papa Moïse Mbiye papa Mbiye numéro 1 fo asenga bato bazalaki na sima na ye bolimbisi pe azwa bango atya bango na place bazongela musala na nzambe mwana za na competence ya makambu wana te effectivement il faut esukela ye na bololenge so sukela bango turoyo basali ya nzambe bakokufa mabe turoyo basali ya nzambe bakokota boloko mabe citation tozo vivre na ngona Congo maman basi toi liboso ba memiso na citation za soi disa basali ya nzambe lelo basonika futi baza wapi na koloba moko ayelaka biso mai likolo television nzondo oza wapi denilesi boza wapi lelo bomoni sonyo botiki na sima tala ninge landi bana tala ninge landi bana fubla mama omoni ngane na sabo ya wana na zoe biso verite changu na mutu na yo na zoe bisa yo na sepela na ngana makambo basite na kobala na ngate na kobota na ngai te eloko nzambati na ngana mokili na ebisa meme fami na ngai chaque semaine na kenda kana ba funeraye kuna na kenda kotala ba prier ba serke ya sika ya kalitu ebimi na ponaka deja modele na ngai Nasa na biloko mibale na saka na serke ina boloko onga na sala choix na sala choix ya mwa cité ya mbongo ti ya mapangu ti ya mitu kwate atato na sisi kote ya kopesa na mbongo na yote na ngopo sate ya mbongo nuna mwa suna bana na usala bambiance sala bambiance na yo tata pambo la biso vous blague avec les gens toke yu wap bozo saka na mboko yo Mboko eze ebino Webi batu baba na mboka oyu Kombye bazo sufri na bakimbanteke Kombye bazo sufri kuna na ba mutu kutina ve Batu bazo lale na ba mai Mai ya lobo Mutu alale li mai ya mungu wana fufu Ale yo ye na ba nzemu na yo ya nzambe Tokabeli yo mbongo Ole mbongo na biso apasi Soko sale laki nzambe na nenga solote Difetike yo liye mbongo na biso Ifwe suke lo na viol Fwe suke lo na poison Fwe suke lo na boloko Là, je vous dis la vérité. Oh, yo pa ko mona azamo pali makam na lobi sepeli siete soki na molimo ko kingate yaka na makofi. Mama na bunda ka kitoko. Soki na bundio ko loba dadi bandela. Nzambe. Nzambe na ngai. Na bunda ka kitoko. En tout cas, pasteur, l'idée à Kanda, la monde est sujet oyo, na lobi ya baba pasteur, on dirait zo baksa kanda, toki manan ngambo ya baba sa na nzambe, toki ndebongo na actualité, ya bata théâtre, ya bande konamiso ba artiste comédie, bazo kufara tongo midi pokwa, na ebite pasteur, l'idée à Kanda, nzamba la kisa wata révélation te, lelo toko mito leli artiste comédien oyo, lobi to zongina oyo, lobi kuna to zongina oyo, lobi kuna lelo yo, excusez-moi, Dadi Kikambala a outi koti kabiso a koufi. Mais soyi tozui bilan ya 2019 mobimba, bango na bango ka ande bazo koufa, bango na bango ka. Nini bako osala, ke po liwe kome la bango te, to eza problème nini, to son nini ezo landa ba artiste komedien mbo kanabiso. Merci beaucoup. Liwa eza li kambu ya sengote. Liwa eza li kambu ya pasi. Ozo yoka moyembi mokwa yembi na nzembu. Mokolo na kokufa, mokolo nga na kowa. Bana banga bakolela, libota ekolela ya dadi. Baleki banga bakolela, nga sina ke yo. Oh, oh. Ah, Bikambala, mesebio. Yambo ya kufa na nga bande konanga ya mosika. Tango bayo kete nga maladie komi pene yaliwa. Bako ya mbango, esi alingi yete na abika.
Kasi bako ya kowela biloko soki ngana we. Baweli mituka na mapango. Babengani mwasi na bana. Bwale. Bwale mokolo na kowa. Yeah. Ah. Bible zoloba. Chaque chose a son temps. Omoni liwa na monaki déjà ba prophète babimi ebele na ba prophétesse. Après émission osoke sili na zoke ne koluka moko na nda kwa tata na ina mama na ye pona bilobela o bango balobi na ba télévision la nanga na bokebi. C'est très important. Daddy akufi. Jésus-Christ a yé na sé na moyi balobi azala ki mokonzi roi. Ayaki pepo na ko sé ku sabatu. Ko biki sababeli. Kasi akokaki ko biki sababeli nyon sote. Nananga na bokebi. Akokaki pe ko sé ku sabatu nyon sote. Nazo kuisa ko excuse. Nazo kuisa kondima ya mwana mwasi mokote. Pe nazo kuisa kondima ya mwana mobali mokote. Kasi nazo te ya yo. Oye ba mokili nenge zali. C'est très important. Ba ke ko benga Jezi. Ba lobi Jezi. Lazalo akufi. Lazalo akufi. Jezi alo bo kene nazo ya. Oye bi pe mutu azane lo kwa nzambe katina ye. Mwa lo lendo pe. Ezalaka. Jouro biso tozo zela ya ya to soutuka Jezi tipo kwa seni ayete na 4e jour esi to kunda ki mutu Jezi wana tukulu tukulu na mapapa na ye na baroba seni ayye mbala moko atuni boche ye wapi ngana zala na epoku wana memo yo mwayo ye bezate tangu tozo kene na Jezi pona ko kene sika to che Lazar to moni batu mususu bazo kene kunda bana na bango ya mikie lananga na bokebi. Bazoke nokuna ba morné moi sa botile le mois na kufi bazoke nokuna ba tandenga na ningo mona nga na tikala na sima na zoba ah mais Jésus o yaza ndenge ni yazo mona teto zokende pona makambo a Lazare mais azo mona bibeme musute zo le kabiso na nzela zokende pe cimetière neti mona o ya mort na sali nini tela mama na ininga zo le lokoko se kuisa yete asalaka na ngonga na ye pasalaka na moto ye a alingi lana mate ya nanga c'est très important e ko sunga yo pe na vie. Naza mosal na nzame ninge to vandi boyo ozobi ka ba grâce nso zo yebate zolanda Jésus-Christ akeyi asekwisi oya ye Lazare na cimetière to zobima to tiki batu msu bazokunda bandeko na bango lokola to yeki pona Lazare histoire esili biso wana to bimi elingi koloba nini liweza pona biso nyonso kasi ngonga eyebanite aji peye baniti. Oye ye banaka eza aji ya mbotama. Mutu wa botami tu yebi dati na ye. Mukola kufa to ye baka dati na ba to baza vivan. Me ye mukufi mwa ye balisusu ezati. Na domena liwa eye banaka te na kukufa mukolo to na kukufa mwana mukie. To na kukola pe makasi nenge baninga bazo kola. Wane za sekria ya nzambi. Sikoyo. Ngayi. Nasala ba ndenge nangana moni la kamakamu. Biso toza ba bantu, toza ba afrikien. Pululu akufi. 40 jours nanu kokite na panzi matanga te. Nasu tuka dadi asali nina akufi. Ndenge mwa pe salamara mundwere akufi. 40 jours e kokite nanu te mindondo akufi. Ngane na zolo ba te. Mama na pe si yo parole te. Loba makamu ngoni yo sokasi. Limbisanga pasteur. Limbisanga pasteur. Te loba na yo kasi. Te pasteur limbisanga. Te limbisanga pasteur. Loba na yo. Limbisanga pasteur. Te limbisanga pasteur. Na ebio za rakanda makasi limbisa pasteur. Na linga biloko wana te ya mama. Kozala mwasa bilobe la te liboso na ngayi. Kona ko beto pa mwombele nwa regrete. Faites attention. Merci. Lelo dadi akufi akeyi. Nazala ki na soni. Oyebi soni ya nini? Ya nini. Nga komobola. Mutu apasi eloko ezate bakunde linga pululu na bini irresponsable
kaka nampia kananga dadi pa kufa kate akufi kolela unga na bane kolela ezala ki ya pasi eza ya souci kasi tika to loba ezalo lenye na yo obanda yango kala ezalo lenye na yo obanda yango kala ezalo lenye na yo obanda yango kala kopesa kimya na mitema ya bana na bato oyezangi kimya kopesa lisungi na mitema ya bana na bato oyezangi lisungi ezalo lenye na yo obanda yango kala ezalo lenye na yo obanda yango kala ngana zo lela na lobi bakundela nga pululu na bima irresponsable pona zanga mbo mbongo minute ya kotanga dadi pe asali nini akufi kolelo na bane kolela eza kolela ya pasi ya souci na kokunda dadi ndenge nini eza lolenye na yo obanda yango kala eza lolenye na yo obanda yango kala eza lolenye na yo obanda yango kala ata batu balobi ata batu bafingi ata batu bacholi eza lolenye na yo obanda yango kala mama ni mama mama ni mama mama olivi lembe kabila initiative please ah mama eza lolenye na yo obanda yango kala ozala mwasa mokonzite eza lolenye na yo obanda yango kala mama ni mama mama ni mama mama olivi lembe kabila initiative please eza lolenye na yo obanda yango kala tata pambula yo sika to bwaka ba frère na oya malamu emonani na mi na miso ya pasi eza nini ngamoko na yo kyangona kati ya famille na ngai zela na miramai nazana 3 points na kolobela pona liwa ya ba artiste lolenye na ye abanda ngo kala eza lolenye na ye abanda ngo kala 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 lolenye na ye nananga na bokebi tangu dadi ya kufi mama Denise ayina $15,000 ekota kana nda kute ekoti nananga na bokebi ba artiste ba ye poto sala programme to yebisi ba artiste bino bokene koluka ka place to kocha mata matanga bango ba kanisa ki mbongo to kabula 7500 Baptiste basilika gaté basilika makofe beta magaté beta Baptiste bakima gaté bakimi minute ya kotanga na sutuka hey! Abanda yango kala eza lolenye na yo na mona to sali une semaine ya kulala matanga nzala mtoko pesa bisoloka kolia azate mituka biloko ekota gaté ekoti $25,000 ekota gaté ekoti sika na bwa kaba flair na oyemona ni na misu oya sali eza ya sikate abanda yango kala eza lolenge na naye nananga na bokebi c'est très important po abanda ngo kala eza likambo ya sikate tangu biloko koti na ndako adadi nini lobami na famina ngai o to remarquer bato ba yebani soki ba kufi Mama Olive na mama Denise bazuya na mbo na mbongo. To bomalite ya kanda po mama Olive petango akoyaya na mbo na mbongo. Mama, nazwa yanga na mile la vanlage. Na mile la vanlage. Potango na kokufa. Mama vana na yo kimya na nda kuno koyate. Tika na yo ba matu Samuel. Ba tu bazane loko te ba ya. Ba deningonde ba tu pama na mboka. Ba ya. Po ba famina biso ba komi na ideologie ya mabe eloko wana boni bo sala na nzoto na ngate na mo sali na nzambe e komi siko bongwe nye ko mabongo e nye ko masiko kop lokola yebani na fami banda to yeba ya soma mutu kate
asomba lupangu taza ne loko te kakache la kabiso makelele na karche aganga ke glis na emunde deranja kabiso tobo misaye po ba konziba ya nambo na mbongo mbongo ba konziba ke nango direction famille boye bite loko ni esali ba kene nango bongo maisha pak tata mo konzi mboka Joseph Kabila ache mbongo alobite to souteni kiltik na biso kene libo liboso minute ya kotanga tango basali maisha pak mbili ya bel nachala mwana bakomi ko wela rochero la nanga na bokebi ngana lobaka mbili ya bel bakomi ko wela rochero kuna na maisha pak wera na shibe mpiana koyoka nezate mwana mobalu ayemba nini Saint Valentin komu na enani oya yemba Saint Valentin komu na yeba kai bless bula bangona Marie Paul koyoka na ezate maisha pak epanza na kate seni epanzani bakonzi bazama yele Bakena mbongo na familia daidi kambala pamba. Tezate binobolo bakebobo misanga. Po bakonziba ya bosu wa mbongo. Batali desodre oyo. Ezana maisha pak. Oye panzaka maisha pak. Po na mbongo ebele tatamo konzi mboka Joseph Kabila pesaka. Yangope ezo panza. ANTPC. Yangope ezo panza bor oya lo shanzo. Yangope ezo panza oyo to kanisa. Alobite batu wana baza bata desodre. Mama. Oko remarke ANTPC soki bazwi mbongo. Baleli mutu. Bakundi esile suka na ngofobo ya kozonga na fami tana muketo zwaki yango oye tikali fami pe bozwa mwanda ndam kokima wana bakimaka okomona tata mukola zokima mbangu lokwa mwana muke tangu bakina kokunde bembe bakonzi batali balobi mwanto pesa esu na maboko na bango exactly mama Denise 15 mida na fa na fami mama Olivier mena mitu kabiloko na 25 mida dollars na fa na fami mabeni ni basali pona nini Tozo remarke soki artiste akufi tangu toko kunda ye bana ya artiste bakeko tele mesika bakomaka bakomba batata na bango na victoire na place des artistes